ya point chaud, bakota Makala, bakota Selembao, bakota Kisenso, bakokota Mombele, bakota Kimbanseke, bakota Ngaba, meme na kati ya Gombe. Siko yoka na patrie ndenge ezalaka. Patrie soki baye bakuti, bakuti yo mibali bolali na nani oyo, oh, boza 5 10 de plus que 10 10 personnes, bakotuna wana bozosala nini? Ote ngai na chauffeur, oui, lakisa carte na yo. Ah, naza taximan, oui, batiki yo. Oyo oh, oza boye, eloko banda kodiscute avant odiscute, baasala nini? Donc patrie ebandi lelo, ebandaki depuis hier. Bakangi d'abord 250, lobi bakotya bango na télévision, bokomona bango baoyo bakangi deja na patrie oyo basali bakuluna. Donc bakotika bango lisusu te, makambo bakende lisusu Kanyama Kasese, bakokende na hange, oyebi.